Très bien, ba Congolais de partout, topesi bino mbote, bato bozwi libaku ya kolanda émission na bino Tolobela Congo. Tolobela Congo, émission eyaka kopesa bino ba actualité en temps réel. Kaka ndenge toyebisaka bino, oza moto ya sika, bosabone, bopartage, bokommente mpo na kopesa biso force na mosala oyo tosalelaka bino kitoko na ngonga nyonso. Lelo toza na mwana mboka Alain Bolodjwa, na ye tokosolola vraiment actualité oyo ekoleka na République démocratique du Congo. Tosimba te bana ya Équateur bakosenga na tata mokonzi ya ekolo, balobi tata président depuis alaka bango université moderne lelo 8 mois ata libanga moko eza posé te, 8 mois ata mosala moko ezosalema te, bayebi te soki mosala yango ekosalema ou bien ekosalema te. Mwana mboka Alain Bolodjwa, bonjour et bienvenue. Mbote ndeko na ngai, mbote na balandi. En tout cas, merci beaucoup pour l'opportunité. Boni passeport, tomoni bazongisi passeport. Bazalaki na choix te, longaki kaka bazongisa. Parce que bazalaki na arbitraire, bazalaki na légalité. Na tie pression, j'ai écrit lettre ya liboso nakomaki, natindaki kaka DG, naye kosala lettre ya rappel, naye kokomela nani Conseil national ya droit de l'homme, CNDH. Na lettre ya CNDH, j'avais réservé copie na baorganisation ya badroit de l'homme et puis baambassade na MONUSCO. Lettre ya minei, naye kokomela lisusu DG, na réservé copie na toutes les ambassades ya baorganisation ya droit de l'homme. Après naye kosala sit-in. Na sit-in wana, bato bamonaki ke non, voilà, loko oza yo moko ekozala na ampleur te, et pourtant ça changé, ça a bougé les lignes. Parce que bamoni que j'étais nayaki de manière pacifique, parce que c'est la démonstration. Très bien. Et puis la vidéo etambolaki makasi. J'avais l'avantage, ndeko Israël Mutombo atiaki na disposition na nga bacameraman na ye, bazwaki bavideo au même moment tozosala bavideo wana. Loko ezalaki mpe pembeni ya chaîne na ye, alekisi yango na émission na ye, esali que baligne ebouge. Et puis nayoki kaka babengi nga: monsieur Alain Bolodjwa déjà aza na mposa kokutana bi. Ah, enfin lelo ayebi qu'il faut akutana na nga. Alancé nga invitation, c'était vers le soir le jeudi, eraté, ye abimai déjà. Eye kosala ke vendredi nde babengi nga, bayebisi nga naya. Ye azalaki wana, ezwi mwa quelques minutes après ayambi nga. Il a tenté de s'expliquer. Oyebi kaka bakongole nde bazalaka, soki amoniki asali mabe, il faut aluka kolakisa mabebe ebele. Il a tenté de s'expliquer, il a dit clairement que la décision ya kokanga passeport eutaki epa na ye te. Oh, euti epa na ye te, ezalaki mpe fraction moko osalaki nde basengaki akanga passeport. Mais balobi mokonzi ya mboka nde abengaki mpo bazongiselo passeport. Donc ye moto atindaki bango bakanga nga. Donc abengaki liboso bakanga mpo atindiki bazongisa. Ah ok, idée mpe eza bele okoya na oporte plainte, natya mpe komoni na kati. Oporte plainte na bato babotolaki yo passeport? Mais bien sûr, eza droit na ngai. Bazongiseli yo deya passeport, okotika yo continue mosala. Donc yo ndenge eza wana, soki moto abeti mwana lokola mwana atiki kolela, yo mpo otiki. Alors ndeko Alain Bolodjwa, na oporte plainte, peut-être eza scoop mpona, mais yebaki na oporte plainte. Oporte plainte. Na oporte plainte contre DG, DGM. Na oporte plainte contre DG. Très bien, mwana mboka. J'espère que makambo alobaki na ngai na bureau akochange te. Akochange te makambo alobaki na bureau. Na omemi ya justice. Ok, ouais. Alors situation ya opposition bokende ndeni sikoyo? Ya du calme, toomona Alain Bolodjwa na terrain te. Alain Bolodjwa, balobi baproposaki yo ministère et ça n'a pas marché. Yango cette fois-ci ofandi na yo? Moto alobi ke baprometaki nga ministère, soit azalaka na bato baprometaki nga, ou soit aza devin. Parce que nga nasoyi na moto te ke baproposaki nga ministère. Bakopropose nga ministère, oui, c'est probable, c'est possible bapropose nga ministère. Mais est ce que soki bapropose eloko, il faut ka ondima? Bato ebele basalaka nga baproposition nde nazalaka awa. Bato ebele bayaka na ndako na bureau, bayaka basalaka baproposition. Na moto asalaka proposition na marque na ye: oh non, voilà, naa na possibilité ya kokutanisa na mokonzi, apesaka yo tout ça. Mosusu mpe: non, voilà, Ya kokota na parti na biso, tozopesa yo boye, mosusu donc voilà, tozolinga to facilité. Ça, ce sont des propositions, mais faut bayebisaka bino plus réponse na réservela bango, parce que c'est ce qui est important. Mpo soki moto ayebi soki Alain Bolodjwa asalaka politique, baproposaka ye eloko te, c'est faux. Mais réponse na nga oyo napesi na réserve na baproposition na bango, c'est ce qui est essentiel. Bayebisaka bino qu'est-ce que je dis ntango basalaka proposition. Voilà. Opposition, sikoyo opposition boza na niveau? Opposition, non, tozala na niveau nini nde? Opposition eza équipe ya football oyo ke osali composition, bozela bobeta bale mpo motu moko aganye to apola. L'opposition, en réalité, eza, ce n'est pas une organisation. Très bien. L'opposition, c'est une position. Moni eza lokola lelo nde toza boye, je me dis opposant parce que je conteste la légitimité ya bato baa na pouvoir et je m'oppose à leur système de gouvernance. Soki nakomi kosoutenir Félix Tshisekedi, automatiquement alongwe na opposition. Très bien. Alors, l'opposition ezali baparti politique oyo baboya kokende kosoutenir le banditisme de gouvernance ya Félix Tshisekedi. Boza deux camps na opposition. L'autre côté ya bino bato boboya, opposition mosusu mpe eza na gouvernement oyo ya mwana mboka. Kolandaka babiloko wana te. Ça, ce sont des, eza baconfusion ya bato bateka mayele na bango na nyongo. Pardon? Eza baraisonnement ya bato bateka mayele na bango na nyongo. Oh, comment ça? Mais baza baopposant quand même. Non, mais attendez, l'opposition wana eza réglementé, non? L'opposition eza, il y a une loi, non? Est ce que moto akoki kozala na opposition, azala na pouvoir? Non. L'opposition ezali bato nyonso oyo baosala politique mais baza kondima bokonzi oyo eza na poste te, baza kosoutenir baaction na ye te. Très bien. Baza kosepela na politique na ye te. Soki okomi déjà na bainstitution ya gestion, automatiquement okomi moto ya pouvoir. Baza na opposition te. Non, mais ozala na opposition ndeni ozala na na Constant Mutamba ko se déclarer toujours opposant. Ouais, parce qu'il n'est pas sérieux. Groupement na ye. Parce qu'il n'est pas sérieux. Peut-être yango ayesa reçu kezokola parce qu'il n'est pas sérieux. Toza sérieux. On s'oppose contre quoi? Contre la gouvernance oyo eza. Très bien. Parce que yo oza na kati ya gouvernement, oza opposant ndeni? Et puis la dernière fois ye azalaka opposé, ezalaka quand? Bopose kaka question. Bambongo oyo bato mosusu bazwaki ya kodépose bacandidature, kosala bacampagne. Mais Constant Mutamba a soutenu la démarche ya Félix Tshisekedi pour légitimer le bureau ya CENI. Barécompense ye, bapesi ye deux postes, poste moko ya liboso na gouvernement, ya mibale na Sénat. Sikoyo yo ozonégocie na Félix Tshisekedi, ozosoutenir makambo ya Félix Tshisekedi. Sous l'impulsion eza réservé mpona opposition, non? Bapasaki na baélection, mwana mboka Jean-Claude Bayende agagné baélection, bavotaki ye. Agagné na avote? Basénateur. Basénateur ya wapi? Ya opposition be ya pouvoir? Mais kaka bango nde fallait bavote. Kasi boyebi ke généralement na pouvoir bavotaka par mot d'ordre, non? Obosani ke bavotaka par mot d'ordre. Hein? C'est l'autorité dite morale na bango. Donc na Sénat, opposition eza représenté te? Na bainstitution moko te opposition eza représenté. Bato te oyo baza na bainstitution babata pouvoir. Toyokana bien. Soki moto aza na kati ya gouvernement, akoki koprétendre kozala opposant ndeni? Omoni, ntango basalaka bagouvernement ya large union nationale, Très bien. Ezalaka dans un contexte ya blocage institutionnel nde bacréé yango, ezali lokola période moko transitoire. Mais dans la gouvernance classique, on ne peut pas être de l'opposition et se retrouver au gouvernement. Vous vous opposez contre quoi? Balobi papa Etienne Tshisekedi mpe Mobutu anommaka ye premier ministre à l'époque, azalaki mpe na opposition. Non, mais anommaka ye premier ministre à l'époque dans quel contexte? Avec quelle loi sur l'opposition? Pourquoi bato basalaka effort ya koboya kozala bato ya mayele? Oh. Est-ce que vous pouvez me donner l'article oyo elobaka ke l'opposition n'est opposant que moto aza kocontester le pouvoir? Mais aujourd'hui, nous avons une loi, une loi qui régente, qui réglemente la vie politique, surtout en matière d'opposition. La loi portant statut de l'opposition, ça existe, non? Très Et bien. dans cette définition, moto aza kosoutenir moto ya pouvoir akoki kozala opposant te. Sikoyo bozwa exemple ya papa Mobutu, bozwaka exemple Tshibala. Aza mutu azalaki na Félix Tshisekedi. Na Etienne Tshisekedi akoti na gouvernement ya Kabila, est azalaki so opposant? Alongwaki mpe na UDPS ya Tshisekedi. Oh, mais alongwaki oyo na UDPS na nini ya Tshisekedi, mais azalaki moto ya opposition esu te mpo akomaki na pouvoir. Très bien. Sikoyo olongwe lokola bato, naza exemple lokola Claude Nanga Bayi. Quand est ce qu'akomaki moto ya pouvoir? Mpo liboso azalaka moto ya opposition avant koma epa Kabila. Azalaki d'abord société civile, après akomi na Mobutu. Mpo biso bato toyebi ye. Après aye kokota, aye kokóma na Kabila. Est ce que akomaka ake alongwe MPR mpo akóma na Kabila avant bakóma na Bemba? Si, il était avec Kabila depuis kaka Mobutu alongwa, bango to bakóma na Kabila. Mais auti ozala candidat président awa, azalaki na Mais il y a des candidats proches de Félix Tshisekedi, baza ebele. Ah bon? Neti Constant Mutamba, yo moko alisi azalaki candidat nani? Ya opposition. Oh, yo obengi opposition nde celui qui travaillait, qui flirtait déjà avec Kabila, avec Félix Tshisekedi. Bras de fer, ministre ya justice Constant Mutamba na basyndicat. Akomi ministre ya justice au base de quoi? Est ce que déjà bomi poser la question, ordonnance ekomisa ye ministre ya justice numéro na ezali? Oh. Bomi poser na question, akoma ministre ya justice au base de quelle ordonnance? Expliquez biso alors. Te, nga na koexpliquer bino te. Bino il faut boexpliquer nga, mpo bino to bobengaki kaka ministre, ministre, oui. Bokoki kopesa biso numéro ya ordonnance oyo ekomisa ye ministre? Numéro eza te. Wapi? Oyo ayebi ordonnance oyo enoma ye nani? Oh. Boyembaka te ntango batangaka na RTNC, komona etangama te. Balobi le monsieur abosana bongo premier ministre ntango azalaka devant l'Assemblée nationale. Babosani ye lisusu. Babosani te, kombo nde ezalaka te. Oh. Alors, aleka na repêchage. Ah, ok. Azwaka soki 43, barepêche mpona conduite. Basyndicat ya bamagistrat balobi bras de fer entre bango na Constant Mutamba. Balobi azobimisaka mabe ya bamagistrat alors que bamagistrat bazwaka bainjection na batelefone ya révolution. Oui, mais bon, en fait, sur cette question, il y a à boire et à manger. Mais je trouve que notre jeune frère, aza penza ministre à TikTok. Oh. Apparemment, aza na bato na ye, azalaka soki abeti eloko, apesi bango batia na TikTok mpo ata banombre ekomi combien, 80 000, ah, etikaki kami te koma 100 000. Parce que les questions d'État ne doivent pas s'aborder de la sorte. Nakoki kodémontrer bino la complicité à M. Félix Tshisekedi dans la destruction ya justice congolaise. Très bien. Soki kaka ndeko na biso azalaki concentré, ndenge nga comprendre, nakoki kolakisa yo une série. Constant Mutamba aza concentré te na mosala oyo akosala. Non, zela kasi nalakisa yo. Voilà, je crois que bato bazolobela sur la situation ya justice bazwaka temps ya koyeba te comment la justice eza organisée. Très bien. Oyo ezali une série ya baordonnance M. Félix Tshisekedi azwa yango le 15 août 2023. J'étais le premier à avoir dénoncé ces faits là ya liboso, omoni ministre oyo azalaki mama wana, alongwaka ministre le 15 août 2023 parce que banomaka ye par ordonnance. Cette ordonnance a été lue avant 5 heures du matin. Très bien. Po Félix Tshisekedi azwaka je crois 36 ordonnances. Sikoyo na ba 36 ordonnances na ye, anomaka bato. Na kati ya bato wana, naosala bino démonstration. Sur les 36 ordonnances, a nommé 29 ezalaki mpona bamagistrat civil, 7 mpona bamagistrat militaire. Boyoka eloko oyo: toza na 51 tribunaux de grande instance. M. Félix Tshisekedi a nommé 331 présidents ya tribunaux de grande instance. 51 kaka nde bazwaka lettre affectation parce qu'il n'y a que 51 postes. Bato baza nommé comme baprésident ya tribunaux de grande instance, 280 baza sans affectation. Très bien. Ce qui veut dire que le nombre ya personnel est largement supérieur na nombre ya poste. Ya mibale, on a 51 parquets parce qu'à chaque tribunal il y a un parquet. Sur le 51 parquets, a nommé 290 Na 51 procureurs, a nommé 290 procureurs de la République. Sur les 290 cas, 51 nde bazwa affectation, 239 sans affectation. Tolongo wana, toza na 50, 27 cours d'appel. Sur le 27 cours d'appel, na chaque province cour d'appel moko, ça fait 25. Na Kinshasa toza na 2 oyo babaka ya Gombe na ya Matete oyo ezalaka na Limete. Félix Tshisekedi a nommé 54 premiers présidents ya cour d'appel. Sur les 54, 27 baza en lieu affectation, 27 baza sans lieu affectation. Tolongwe wana sur le parquet, nani ba ya cour d'appel, il y a le parquet, il y a 27 parquets à nommant 48 procureurs. Sur le 48, 21 baza sans lieu affectation. Alors dites-moi, problème oyo oyo eza posé awa par ba décision ya Félix Tshisekedi, eza ba magistrat to eza Félix Tshisekedi? Po poste eza 50, 57, yo nommé 200 et quelques, 200 et quelques, 331. C'est-à-dire que nombre ya bato ya ba magistrat eza ebele koleka ba poste ebongi basala. Très bien. Qu'est-ce qu'on constate? Mutu akomisi ye président ya tribunaux de grande instance sans lieu d'affectation. Aza na droit à salaire, mais aza na droit à prime te, parce que poste oyo ya afandeli eza te. Aza na place ya kosala. Aza na place ya kosala te. Akomi sikoyo kotambolaka na ba bureau, kofandaka na nzete. Moyen pa afanda na bureau ne akala te mpo ba remplacer ye déjà. Très bien. Sikoyo ces gens là. Ndeke ndeke place Tout nanga sikoyo. Wana eza Félix Tshisekedi be eza ba magistrat. Tolongo wana. Toza na ba tripé dans toutes nos provinces. Ba nommé ba magistrat à tripé, ba nommé ba procureur de la République, ba tindi bango ba kene na territoire, ba pesi bango mbongo ya transport te, ba pesi bango mbongo ya frais de mission te, frais d'installation te, ba komi. Na un exemple ya territoire nanga. La résidence ya président, la résidence ya président ya tripé za. Juge ya tripé, résidence neza. Bureau na ye esika ya kosala eza. Baza na parquet esika oyo batia na avenue ekotaka avenue ya principale ya Ingende. Aza na parquet, ezalaka magasin. Boutique. Ezalaka boutique. Sikoyo bazwa batia yango ekoma Parquet. parquet. Et na parquet wana kit ya malongo eza te, informatique eza te, internet pe na Ingende pe ezalaka te. Ka oyo tiaka wana depuis wana mosusu ekoti. Ezalaka te. Sikoyo ntango bazoya, aye afandi, aokende na toilette ya libulu, aza na ba policier ebele te. Soki alingaki kosambisa mutu par exemple na Eungu, il faut batinda bwatu be or bo bakangi mutu kuna batie na or bo baye na ye na Eungu, basambisi ye, baa na cachot te. Ata soki balingi basambisa ye, le magistrat aza te, le juge aza te, faut balongola ye wana bakosambisa ye na Mbandaka. Wana eza problème ya magistrat. Omoni Félix Tshisekedi na bato na ye baza mpenza bakonzi ya TikTok. C'est-à-dire que bazoya koyebisa bino non, voilà, la justice eza mabe, ce sont les magistrats. Balobi topesa ministre chance Constant Mutamba. Ya Asala azoloba. mosala moins bien quand même. Ya azoloba ti. Lokola na ye na bato ba oyo ba na attitude ya ba aventurier, bazobula yango lokola aventure. Bopesa ye chance, awabeta winner, awabeta PMU, ala na Paris foot. Bopesa ye chance ndeni. Bo Ce sont soutenir là les ye. voix. To soutenir ye, ba soutenir mutu te, ba soutenir ba idée. Mais ça ba idée bien déjà. Wapi? Alors ça ne mamba TikTok ça ba nombre de vie. Oyo ba ordonnance ba nomba ba sala ngo quand. Avant ya comme ministre. Et ça résout le problème. Ndeko na ngai bazo futa procureur de la République 3 millions de francs. Simple magistrat aza pratiquement dans le 800 $. Siko on nommé procureur otindi ye na lieu affectation ye moko a s'organiser azwa transport akoma esika wana. Mosala na ye eza te, aza na policier te. Ba bureau na bango pour qu'à travailler bien faire na au moins na 7 magistrats. Très bien. Place mosusu otindi bango aza ye moko, place mosusu ba 4. Ba policier oyo ba ko exécuter ba décision na bango baza te. Cachot eza te. Frais de fonctionnement eza te. Po akende, faut akende na transport ye moko. Boyokaka sango te ke ba boma un magistrat, un procureur awa na Terre Jaune. Boyebi autaka wapi? Autaka na est. Autaka na vers nord-est. Akimi mpo na nini? Babandaki komenacer kuna, balingi baboma ye. Akimi, baye koboma ye awa. Kaka nde bango baboma ye kuna, Baye babomi koboma ye. ye, ah. Baboma ye. Parce qu'il était en conflit. Est-ce que Parce que là, là, tikanga naloba. Parce que omoni bana mibali oyo, bato oyo, soki boyoloba bango ba vérité te, bato bakazala neti ba bêtise, ba bêtise ezosalema, bango baza pour rien. Na poser yo kaka question, na opose question, na opose bato. La finalité ou le document qui sanctionne la fin d'une prestation d'un magistrat, c'est un jugement. Boyeba na osango te qu'il y a des jugements qui sont rendus mais non exécutés. Très bien. Combien? Combien de jugements oyo ezali, moto aya na jugement na maboko, mais baboyi koexécute? Combien ozwi greffier oyo ayaki kokende koexécute le jugement na makambo ya bandako oyo ezalaka mokolo bakotelaka mama Olive? Aye koexécute un jugement, batindeli ye bakulu na ya Force du Progrès, baya kopekisa ye koexécute un jugement. Bomona yango te? Botika bablague, pays eza na baproblème. Mpe na justice na biso ezala hauteur, à part bamagistrat, nini nini ekozanga mpo justice? Il faut kozala na président sérieux, président malonga na baministre ya sérieux oyo bakose poser de vraies questions au vrai problème. Naopesa oka exemple moko simple. Soki biso tokomi na pouvoir, tolingi tobongisa justice, tosala baétat généraux ya justice. Tokobenga baprestataire ya baavocat, bajuriste, bajuriste ya science, c'est-à-dire na bafaculté, tobengi bamagistrat, tobengi bato oyo bayebi makambo ya justice en dehors de notre pays. Tofandi, tosali état des lieux, toyeba le vrai problème. Parce que mekana koimaginer, Félix Tshisekedi a procédé à la nomination des magistrats. Basalaki concours entre guillemets. Est ce que boyebi ke bato mosusu basalaka concours, bazwa, baza affectation, bazwa affectation te? Bato mosusu basala concours te, baza affecté. Est ce que boyebi ke na mboka na biso bato mosusu baya na bafaux diplôme, bato bacorrompa pour ke bakoma bamagistrat? Wana eza bamagistrat. Faux diplôme ya corrompre po Ah, mais bien sûr. Na mboka na biso tozala na bato asala économie, asala sociologie, asala histoire, mosusu taa na diplôme te, akoma magistrat, asambisa bato mpe bato baa na prison. Soki oyebisanga, bango baoyeba te ke Na opposition bolobaka boye, bandeko na biso baza sikoyo na pouvoir, bazalaki mpe na opposition lokola bino. Seke azalaka na akokaka mpenza na akokaka ya kosala raisonnement mako toza. Ntango azalaka akokaka boni, botika mpe kokosa mwana bato makambo. Ese azalaka na niveau ya kosala badébat de fond sur l'état? Ah, bazalaka na opposition, baopposant ya malonga bazalaka, mais ye azalaka na liste ya baopposant. Mais azalaki opposant kaka. Azalaki mwana opposant. Ah. Mais ye azalaki na opposition ti. Ah, mais mwana opposant, bana nga mpe baa na opposition. Est ce que baa baopposant? Yo koforce bana no bazalaka na opposition. Baza na opposition, baza bamembre ya lebate. Bana nga oyo ya mikolo baa bamembre ya lebate, bakoma bamembre ya lebate bandaka. Wana na imposition ya papa ou bien volontairement bana ba? Non, mais bakoki kozala influence soki bamoni ke papa na bango aza na nzela ya bien, bakozala influence. Yo kutu okokoma membre ya lebate, bongo ya kokoma lebate te nde? Alain Bolodjwa, na fonction publique mpe kuna, mpo na nini bamoto epelaka na fonction publique? Balobi Lihau aye kosala réforme, excellence Lihau. Obengi excellence mpo intimider nga bene? En quoi est-il excellent? Alain, mokolo nini yo kondimela ata bato ya pouvoir? Mais soki lokola na ndima oyo boye, bon, na retire kasi kondima o. Nga nazala moto ya pouvoir? Te, na ndimaka yo. Sikoyo yo nde oboyi na ndima yo. Nandimaka bato aza sérieux te. Nga ndimaka bato baya sérieux. Pose kaka question, mais nga so oza sérieux te, na ndimo te. Fonction publique, moto epelaka kaka mpo na nini? Kuna eloko nini ezangaka na fonction publique mpo akimi? Un ministre sérieux. Mais Lihau aza sérieux kaka. Aza sérieux na nini? Na molai to na couleur ya poso? Yo esepelaka nini? Na suki? Lihau aye asali baréforme, bafictif bazalaki na fonction publique, abimisi bango. Kasi wana bayebi so na TV. Kasi bazwaka na TV te. Ntango ozoloba wana l'opposition, ozosentir te mpo osentir, olingi osentir opposition na TV? Na terrain. Mais terrain na TV eza biloko mibale. Biso ozalaka na bino, tokendaka na bino. Ouais, mais ntango tokendaka, ntango bokendaka na biso, baaction na biso nyonso bolekisa yango na TV. Boponaka te mpo ekóma mpo olekisa eloko na TV, il faut pesa mwa kanyaka te. Mais moto mosusu mpe akozala asali na eloko te, matieka ya makele na TV mpe eleki. Est ce que boyebi Lihau? Lihau, c'est le ministre le plus piètre ya fonction publique. Pardon? Aza mpenza, nakoyeba nini, ayaka lokola bobo, mais sikoyo ya fonction publique. Yoka, yoka eloko omoni, la fonction publique eza lokola squelette ya nzoto ya motu. Très bien. Omoni forme oyo naza nango eza par rapport ya squelette. Mwa forme ya motu na ngai, mwa forme ya kingo, mwa maboko na ngai, mikwa eza boye. Nakoki kovimbisa misisa, mais forme ya mokuwa etikali. C'est ça l'administration publique. Nasala baémission na démontre bino ke Lihau, c'est un piètre ministre. Bon, piètre ezobima un peu trop français, hein? Bato bamesana mingi na médiocre. Mais médiocrité sikoyo ya grave nde abengaka piètre. Qu'est-ce qu'il a fait? Na baaction ya charme oyo, ministre oyo azalaka simple, aye na mutuka ti akomi na kote ya IEC, akiti, akoti na taxi ti akomi na bureau na ye. Ah, azalaka simple. Ah, ministre mobimba ayaka na mutuka, ayaka na taxi. La simplicité dans la fonction. Bon, banda oya nde na car. Aya nde na car, alongwe ndako nde na car, na cortège ya 4 véhicules. Ata mwana car moko marque américaine boye. 4 véhicules, bayepa, bakomi na IEC, akiti, akoti na taxi. Taxi wana mpe, wana mpe kaka bato na bango. Akoti na taxi, ah, azalaka simple. Akomi kuna, abengi mwana cirage, azwi baosire sapato, balekisi na baréseaux sociaux. Ah, ye azalaka simple, asiraka kutu sapato. Mais bomipozaka question te, quel est le rapport entre koya na taxi na kozala un bon ministre? Eza lokola moto aoyo ba, ah, journaliste wana azalaka bien, aza boga. Est ce que po ozala journaliste, faut ozala boga? Bozotala masolo ya côté. Très bien. Joueur wana asepela, alobaka français malamu. Est ce que rôle na ye eza koloba français to kobeta bale? Beta nde ndembo, tia bino. Sikoyo ye, bobeta masolo ya réforme. Bobi koma ministère na ye, ministère ya Fonction publique, Modernisation de l'administration et soki Innovation, tout ça, ya service public. C'est ça le rôle ya ministère na ye. Ntango aye, ayebisi bino ke non, aye ko régulariser situation ya baagent. Je tiens à vous informer que baagent oyo bazalaki na situation irrégulière n'était pas, le nombre n'était pas connu. Il vous souviendra, ntango akoma na Mbandaka ya mbala liboso, Félix Tshisekedi akoma Mbandaka, ntango akoma ye président, oyo akosaki bino makambo ya bauniversité wana. Batongi yango te. Bana Mbandaka baza na kanda. Bakotonga mpe te. Oh. Bakotonga mpe te. Nkombo ya Félix Tshisekedi na poste eza na, ifo bakisaka impulu lokuta, fo bobakisa yango na suka. Fo tobakisa nini? Omoni, eloko moko eza vrai, ezali que ce monsieur Lihau, bapose ye question epa mama moko boye na Mbandaka, je crois ezalaki na place ya poste wana, oyo place ya hôtel de hôtel nani, Na hôtel commune de ville. Wangata. Ntango akomi, bayebisi ye: "Papa, ngai awa nafutamaka te." Abi: "D'ailleurs kutu naza na avantage, ministre ya Fonction publique aza, ministre eyaka." Alobaka nini? Non, voilà, tokutaki 400 et quelques problèmes ya situation ya irrégularité, biso toyaki tochange, etikali 200 et quelques bato. Mais bokende kotuna ye, banombre ya bato ya régularisé eleki 200 et quelques mille oyo azoloba. Vous savez qu'est-ce qui s'est passé? Bazwi bamilitaire ya baparti, UDPS, PPRD, oyo nyonso oyo bango batindaki, bazwi barégulariser, pas barégulariser, bapesi bango bamatricule, bamécaniser bango. Mais baagent oyo bapresta banda kala ti lelo baa na situation. Ils ont recruté de nouvelles personnes. Alain Bolodja qui vous parle, naza na arrêté oyo nakoma chef de bureau, parce que nga natravaillaka na ministère ya Plan, nazalaka agent retenu na ministère ya Plan. Olongwa? Nazalaka retenu agent na ministère ya Plan. Bakomplikaka biso na matricule na biso ya série 7. Après baye korégulariser yango na nsima, je crois 2019 ou 2021. Très bien. Mais l'aventure mene ezalaki nini? Baconditionnaki nga pour que nazwa affectation na nga, il faut nandima Félix Tshisekedi Wana apesa nga condition. poste. Na ngai nano ezwaka 60 000 $ le mois na compte ya projet moko financé par le partenaire extérieur. Oboyi 60 000? Naboyi nde signature. Soki opesi nga 60 000 sikoyo, nakozwa. Naboyi nde signature ya mbindo ya saite. Omoni sikoyo, ye aye kotia désordre. Et puis eloko ya grave eza nini? Il a recruté des gens qui n'avaient pas qualité. Il y a des gens qui n'ont pas de dossier. Nakomisi yango bachef de bureau. Bato mosusu azalaki chef de bureau, bacommissionne ye chef de division, bacommissionne ye directeur. Azwi proposition ya ordonnance, aki opesa Félix Tshisekedi. Félix Tshisekedi a signé l'ordonnance faisant de certaines personnes des directeurs, alors qu'en réalité baa na rang ya chef de bureau. Parce qu'on ne peut pas quitter chef de bureau à directeur sans avoir une ordonnance. Il faut d'abord chef de bureau avec décision, okomi chef de division avec décision, nde koki kokomisa yo directeur. Très bien. Mais bakoki kocommissionner, commissionnement eza nini? Batie yo temporairement, ojouer rôle wana, mais sans avoir le document oyo eza korégulariser situation. Olongo wana ya grave na ministère ya nani, ya Finance, boyokaka sango te. Naloba yango mpe na baémission na yo. Bakomisa mutu moko directeur alors qu'il était chef de bureau. Na kati ya ministère wana, baa na 12 directions. Lihau na bino asignise Félix Tshisekedi ordonnance ya 27. Personnes nommées comme directeur, c'est-à-dire 12 personnes baza na affectation, 10 et 15 personnes sans affectation. Yoka sikoyo aventure na kati ya bato oyo baza na baaffectation wana. Na kati na bango, oyo baza na affectation te, na kati na bango, bamosusu bazalaki bachef de division, bamosusu bazalaki bachef de bureau. Or soki oza na affectation te, oza na droit ya salaire, mais oza na droit ya prime te. Asilisa Félix Ekele ordonnance ya mutu moko akufa 2 ans après, anommé ye, akomisi secrétaire général. Bongo président ya République atangaka? Ya yi. Akosinise nde. Ah, babobo te. Eh, babobo baza ebele. Oza na problème na bobo? Omoni makasi, omoni eloko bato bayebaka te, ndenge makambo ekende. Administration na biso lelo eza ya kokufa ya deux fois te. Bakoma komoneye baposte. Oyeba, opesi mbongo, bakomisi chef de bureau, opesi mbongo, bapesi chef de division, opesi mbongo, bapesi, bakomisi est ce directeur. Que ministre Lihau akozala na besoin mbongo wana mpo akomisa motu? Bokanisaka aza na mbongo wapi? Bokanisaka aza azwa mbongo wapi? Mbongo na liboso asimbi ya ebele ntango akomi na obemi na boyebi ye. Ah, molai papa na bango mpe azalaka, bakola bien ti. Ah, sikoyo bapapa nyonso tu bakolisa bana bien, bango tu baa na mbongo. Boyoka na sango te papa azalaka na mbongo, mwana akoma mobola. Boyoka mpe na sango te mwana mobola akoma bozwi. Lihau kaka ye wana. Bapesaki ye diplôme de mérite na fonction publique. Na banani? Baagent. Eh, bino boyebi te, basala na syndicaliste te, yaka ndenge mona bato bakendaka Mbandaka. Bobo, bobo gouverneur ya malonga, bobo oni oyo apakoli couleur, atie lampadaire, lambande, atie lambande. Bato bazolakisa yo mate ozala na sere mboka na yo, osouhaiter Mbandaka eza ndenge eza. Ah, omoni okitisi miso mpo obangi te. Nabangi eloko te, osala yo. Oyebi ndenge soki olobi awa, ntango okei kuna bakokanga. Te, basala nga eloko te. Erike, Erike akambango, Erike bakangi yo. Kobanga nde ezosala. Gouverneur bobo asala misala, bondimaki te po Neti wapi? Yo omona te mwinda ekota Mbandaka? Mwinda ekota Mbandaka wapi? Éclairage public, yo soki soki Mbandaka, nga nauti. Éclairage public ezalaka, oyo azalaka moto ya makele ya loyenge loyenge nani? Eh, Bolamba atiaka, batiaka. Azalaka loyenge loyenge. Ah, loyenge makasi, atiaka lampadaire te. Ezalaka te. Balampadaire ya liboso nga namonaka eza ya Bolamba, non? Po bobo atiaka, oui. Alors bo sikoyo oyo aye atie eza wapi? Goudron na ba Neti wapi? Nayebi Mbandaka bien, tangelanga komba avenue moko wapi? Muji. Muji, ye moto asala eza lelongo ebainde. Oh, Muji, bayinda tikaka Muji te. Muji bauti osala yango récemment. Ah, Muji. Ah, ok, na confond na wana oyo ya Mbanda 3. Ah, ok. Basali na oyo eza na Muji, kende sikoyo. Ah, babongisi Muji kote nzoto ezalaka. Eza sikoyo goudron. Non, mais ezalaka. Te, wana ya kala ezalaka sikoyo. Ezalaka Muji te. Ezalaka, bino bokola ti. Te, ezalaka ne ya mabulu babambi. Te, batie goudron vraiment. Balongoli tu, babandela ya zéro. Asali te. Eza ye obe Félix Tshisekedi, eza ye obe gouvernement central, eza ye na mbongo oyo ya ye obe eza mbongo Na mbongo ya leta, mbongo ya ye nde. Non, mais est ce que ye moto asali obe eza gouvernement central? Kasi ye nde aleli na gouvernement central. Ye aleli. Ezalaki na cadre ya programme ya gouvernement te ya Ilunkamba. Mais alobaka ye kosenga na gouvernement. Ye aye kosenga obe ezalaki? Mais ezalaki projet financé par les partenaires extérieurs, conçu par nani, ministère ya plan. Ezalaki ya ye, ezalaki nde ya ye. Ah bon, azwi siko mbongo wapi? Na gouvernement central? Kasi aza nde totuna ye mbongo ndenge azalaki mbongo wana. Bino okondana na gouverneur wana nani? Tokondanaki na eloko te. Aya nde na ntina ya kozala wana te. Kokokana nde moto nde aza moto ya malonga oyo bokozela eloko ya malonga epa na ye. Très bien, mesdames et messieurs, tokomi te. Bino nyonso boza bavie na biso. Soki ozosala mosala mabe, mosala mabe, papa. Biso mboka Équateur ya bato ya mayele ya gouverneur bo. Aza mayele ti. Ezomona ya bamponde na mayanga. Bozalaka na mboka wana, c'est bien. Babi, yo soki okei na Mbandaka, baovote oza na moto moko te. Baovote nga ndeni? Mpo kuna bavotaka, il faut ozalaka moto kaka bobo matembe ya nsima ndako pembe na wese, osubeli, ozwi, olambeli. Nga bavote nga te. Il faut ozala na bamapango, opesipesi bamapango, baveni Mobutu wana, batekiteki, bazwi bamapango, tout ça. Nyonso wana n barevoka yo epa gouverneur bo bosala na ye ti. Nasali na ye wapi? Arevoka nga? Oui, babi ozalaka obanda otravaille na ye comme conseiller, on dirait babengana nde. Ah, baya soki acte babengana ngai. Baya soki nde acte bo barevoka ngai ya malobaka. Donc raison de plus olakisaka c'est un médiocre. Arevoka nga sans acte, acte amoni. Eza te. Jamais. Bongo yo olongolaka olongolaka nini? Ondima mpe kozala na moto obenga médiocre? Ese nakoki kondima kosala na moto kaka bobo? Moi, j'étais venu comme consultant là-bas. Hein? Ok. Eh. C'est ça. Nga ko travailler na moto kaka bobo te, c'est impossible. Ba soka acte ba ba nomela nga na ba longola nga ndima. Tozo chiter. Nde na Jean-Claude Baende. Na Sénat, na pesi chance. Ah, eza ma chance, eh. Kasi bavote alobi bavotaki ya base ya programme na ye, bamoni ke asala misala. Bavote na base ya programme te. Alobi boye. Bavote na base ya programme. Question ale bolodwa. Jean-Claude Bayende alobi boye na Top Congo. Alobi bavote ye à base ya programme na ye, batali CV. Asala gouverneur, député trois fois élu, national, provincial, bamoni ya oyo ya bino opposition ya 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 Salomo. Ya aza ya opposition te. Boza bato mibale. Yango ya CP ka oyo ya bino opposition ya batali Salomo asala eloko te, azalaka pembeni na Moïse Katumbi. Yango bamoni ke CV na ye eza likolo, bapesi ye chance, babi te yo obongi na place wana. Oui, raisonnement na ye ekozala plausible soki apusaki raisonnement esu likolo. C'est avie na ngai. Naye na poser kaka question. Bongo Félix oyo ozo soutenir na yo bokendaki mpe na ba élection, yo oza na CV ya molai, trois fois élu député national, trois fois élu député provincial, vice gouverneur, gouverneur, nini mosusu, abbé, tout ça, philosophe, licencié, docteur et tout ça, mais peuple avotaki yo te, avote Félix Tshisekedi. CV ya Félix Tshisekedi eza nini? Omoni ke bavotaka na bango mamba CV te. Bavotaka so bavotaki mpo na CV. Nga azala président, nga azala rapporteur adjoint te. Tomayele. Ah, mais non, bwanya bwanya, bato bapesaka mbongo mpo bakoma sénateur, bwanya kulutu oza no kaka rapporteur adjoint. Kasi poste yango. Kasi mpo bonégociaki yango te, eza poste bapesaki groupe na bino na Constant Mutamba mpo boyebaki Félix Tshisekedi asala CENI. CENI oyo esali baélection mabe, ntango mosusu nde ongaki kozala nde président. Lokola bondimaki kosunga Félix Tshisekedi asala forfaiture électorale, yango epesi bino en contrepartie bakomisi yo nde rapporteur adjoint. Boteki, boteki peuple mpona kozala rapporteur adjoint. UDPS. Mais aa pena vie nanga. Wana pire mpe non? Te, pire te, aa vie nanga. Alongwa pire. Azalaka pire te, aa nde vie nanga, vie nanga pene. Alain Bolodjwa, yo na baéquatorien bokofela ye. Ese nga mpo nga baéquateur nga mosco na babengi yo bosolola makambo mpo na avantage ya Équateur, okimi. Bon, toyokana kasi. Jean-Pierre Bemba, il paraît, Guy Luando, Lucien Boussa, Jean-Claude Bayende et les autres. Babi te, boy yaka oza mwana Équateur, ba considérer quand même. Yaka ozwa place to solola mpo na ntombwa ya province, yo okimi. En tout cas, moto apesi yo information na bato bapesi bino bainformation, bayebisa bino bayaki koya epa na nga mpo na nini, bazelaki nini epa na nga. Bomeka na oimagine, ofandi boye, baleki na biso babengi: "Oh non, toza na rendez-vous, bakulaka baoyamba biso mokolo songolo, toya tosola." Bayayamba biso, biso banani? O biso bajeune communicateur. Nga aza jeune communicateur te. Naa jeune te, naa mpe communicateur te. Moi, je suis président d'un parti politique. Très bien. Ya mibale, baobenga mpo na nini? Oh non, Félix Tshisekedi anégocie na bakatange, alingi apesa poste ya président ya Sénat na bakatange. Alors biso tomoni il faut bakomisa nde Équateur, mpo Équateur, Grand Équateur aza représenté te, la zone linguistique lingala eza représenté te na tête ya bainstitution. Sikoyo nga neti nga bo Alain Bolodjwa, nakende kotia Félix Tshisekedi pression pour qu'a nommé un Équatorien akoma président ya Sénat? Wana babanda proposer candidature ya papa. Yoka sikoyo candidat, yoka sikoyo candidat yango ya Équateur, papa Mukamba. Mais aza sénateur ya Équateur. Sikoyo yanga sikoyo ni bino bosali bakofi kofi na bino, bosali badésordre na bino, bobenga nga naya kosoutenir Mukamba pour kazala représentant ya Équateur. Azo mérite. Azo mérite te nani? Bozwa Équateur yango lokola fulu, lokola ekunde toni, aomérite te. Vous pensez qu'à l'Équateur là, à part Mukamba, moto ya mayele mosu aza te? Bino bosoutenir Mukamba poine mpo boyebi ke na lien na Félix Tshisekedi, akotisaka bino na baentrée kuna. Ngai nakoya kosoutenir moto alingi akoma président ya Sénat ya Félix Tshisekedi. Bozwi Mukamba, ebele bakulaka baa na Équateur. Bosoutenir mokolo ya pombo na oya. Bosoutenir ye mpo ni bosoutenir, bosoutenir Nkema Lilo na koya, bosoutenir bavieux na biso. Batanga baa na Sénat te. Non, mais nakoya bongo Mukamba akomi Sénat ndeni mpo boponi ye. Badéputé nde bavote te, badéputé provinciaux, non? Oui. Ekasi bovotaki epwani o mpo asalaka bolamu na kala. Bravo, asalaka bolamu na kala. Lelo siko asali otikaka bablague. Omoi bozwa baquestion na bablague, et puis ozobenga nga nakende na nsima ya Jean Pierre Bemba, Guy Lwando, naya koyebisa bango: non, voilà, naye kosoutenir bino, bopesa nga matière nakende kodéfendre bino. Oh, bino bongo boulot politique yango ekomi lokola bakebo obendeni. Tokoshite. Moi, je suis de l'opposition, nakende kosoutenir bato ya pouvoir. Wana batiaki mambo ya opposition te. Ezalaki ya opposition bongo. Sénat eza mambo ya opposition na pouvoir te. Ntango bazalaka bakonzi na bango, makambo ya baprojet babengaka biso. Yo, mpo na développement Équateur, okotia makambo ya baparti politique na opposition na majorité? Bon, toke mosika te. Projet nini ya développement Équateur baza nango? Mais babengaki, okendaki. Babenganga mpona soutenir bango, babimisa président ya Sénat. Sikoyo projet nini ya Équateur baza nango? Nayebisa bino rôle Bemba joua na mboka oyo Kasai oyo na Équateur te. Neti nini? Mazalaka vice présidente, babenga batongi epa na bango te. Babi code 32 elongwa. Elongwa? Balobi. Elongwa wapi? Balobi ti. Elongwa wapi? Elongwa wapi? Félix Tshisekedi aboyi kokomisa équatorien président Sénat, apesi Katanga te. Elongwa wapi? Na ANR, okotanga yanga mokonzi moko ya likolo ya ANR aza moto Équateur, eza wapi? Na armée, okotanga yanga mokonzi moko ya Équateur aza na armée? Okotanga yanga mokonzi moko ya police aza moto Équateur, wapi? Okotangela nga deux secrétaires généraux baza bato Équateur? Ah, elongwa. Tozalaki na Guado, na Gbadolite, na Nord Ubangi. Bana mpe ya kuna bakolela, balobi président ya République osalaka discours, olobaka na bango code 32 ekolongwa, mais bango kuna bakose retrouver te. Tala nao mopanzi wana, Alain Bolodjwa. Otindaka Félix eke bamessage na baémission na nga te. Ah, eza message ya peuple. Tina yango so oyambi bato na bango ya Union sacrée, otindaka message ya Félix eke. Oyo ayebi te, Félix eke azala sérieux te, azala sérieux te. Est ce que boyebi ke makambo ya université nayebisaka bino ekosala te? Bobo aye mpena boye liboso ya bato: eza lokuta, mokolo asa atinaki basino bayaki, bomonaki bango na kende kotika. Batiaka libanga moko wana, depuis batia libanga wana ti lelo. Non, batiaki libanga yango quand? Batiaki libanga kaka ntango Félix eke azoya te, mpo tolansaka message ke baa na Équateur bayamba ye te. Yango wana akendaki koyebisa bango, azwi atie, azwi mwa mabanga, azwi pancarte moko atie. Bino bana mbandaka bondimi mpe Félix Tshisekedi, moto asa akosa, kokosaka bino kaka kokosaka. Ezalaka nango kadiosha. Alors moto akokosaka monoko ya mboka. Augustin azo regretter, alobi peuple akalisaki soki UDPS akoti na pouvoir, peuple akose retrouver, mais sikoyo peuple akoregretter. Sikoyo nga ntango nalobaki, obengi haine, jalousie. Azongi na raison. Ntango ngai alobaki, obengaki yango haine, jalousie. Benga ye haine, benga ye jaloux. Sikoyo peuple azo se retrouver te, peuple de manière générale te, hein? Ah oui. Azo se retrouver te. Sikoyo bilan positif eza ntango biso tokocritiquer gouvernance ya wana, obenga biso bajaloux, bahaineux. Sikoyo lelo ye alobi po ye mpo ani aopréparer sortie na ye, stratégie ya Kabund. Omoni, odéfendre, odéfendre, na suka okomi koattaquer, mpo ntango obima bango adéfendaki biso te, okeye mawa. Il n'y aura rien de bon oyo kobima epa Félix Tshisekedi. Bolongo ya makanisi na bino. Est ce que l'homme politique akoki kose comporter na marque oyo Augustin Kabuya akose comporter sikoyo, ndenge outi olobaki akoprépare kokende? Eza comportement malamu mpona un politicien à se comporter de Non, le problème ezali vrai, ezali ke omoni bato mosusu babotama balobaka vérité kaka soki aza na likama. Omoni eti nga boye nalobaka na nga vérité banda kala. Nayasi bato to babotama na nga bayebi ngai tu wana kotala ngomba, bato nyonso ya Mbandaka oyo bayebi nga, bayebi ke nalobaka na kaka vérité. Mais moto eza azoloba na circonstance, akoadapte ba vérité, mais ce qu'il dit, il a raison. Ce qu'il dit, il a raison, le pays va mal. Aose victimiser te boye. Non, alingi alakisa bino que ils ont un grand défi parce que jusque là ils n'ont rien fait. Rien du tout. Ka ntango balingi bakomo menacer nde. Eh, ils n'ont rien fait. Félix Tshisekedi pa koloba yango kala mingi te awa. Akoloba yango. Président de la République. Akoloba kala te, ozela kaka. Kabila alobaka yango na suka te. Nakoki kobunda, mais nakoki kobalusa molimo ya Congolais te. Félix Tshisekedi akobaya bino non, nalobaka ke eza Moïse Katumbi, eza Kabila, na suka koloba oyo eza peuple nde moto asalaki ke na échoué. C'est comme ça. Et c'est pas juste. Mboka ekende mpenza mabe. Sikoyo omoni ke mboka ekende mabe, osali nini? Po soki biso toza ko se retrouver te, on peut dire voilà, toza ko se retrouver te. Mais même ba membre ya parti ba se retrouver te. Qui se retrouve alors? Oza de même avis na bato bakoloba Kabila zonga. Et jamais, sans effet. Azongi yani abosaki nini oyo ya malonga, et puis mayele yango abakisi ya sika, abakisi yango wapi? Na Afrique du Sud. Kabila asa expira. Bozwa Kabila kaka lokola kinini oyo e expiré, esala moisissure. Hein? Soki omeli epesi yo cancer. Akomi kopesa ulcère. Kabila aza expira. Asungaka kala, mais lelo aza esu na eloko ya vertu moko curative te. Bon, il faut l'oublier. Biso nde tozwa pouvoir. Kabila, Félix Tshisekedi. O balancer bango ndenge. Bango mbaye na tinda bango na prison. Alors, ni l'un ni l'autre. Émission ekomi na suka. Na repréféré ata bayende. Ye lisusu. Tebi na repréféré ata. Na biteke bayende. Na repréféré ata bayende. Parti politique e Bongo te, Félix Tshisekedi te, Kabila te. Wana pena bato ya misato kao. Jamais. Le bat ekokende ndenge nini, adhésion esalema ndenge nini, parce que tokomi na suka ya Non, mais le bat, sincèrement, bato bakomi ebele. Nakomi remari kutu bakomi komi ebele koleka na bango bakendaki. Il y a beaucoup d'adhérents. Mais ce que je constate, bato mingi bazoya plus alandi émission ACP nango aye koadhérer. Omoni? Baadhésion wana ezosala ke il faut salaka émission pour que bango baadhérer. C'est pas ce que nous, nous voulons. Mais sensibilisation, ce que Il y a un jour, bah, c'est pas ce que nous, nous voulons. Nous voulons assez que tout ça là, bah, support oyo kozala ke eza diffusé largement sur le parti, bah, bayaka par rapport à ces messages-là. Parce que bah, nous allons rater au CP une émission ou adhérer, au CP une émission adhérer. Ça va nous prendre beaucoup de temps. Il y a un moment où nous avons réactualiser, qu'on rédina-, tous les autres, ça, site internet na biso, pour qu'il y ait un accès. Toujours ça, bah, application oyo ko permettre ba bazwa ba information na biso à temps réel. Très bien. Là où tu retiens ba vidéo na biso ba nous la nango en boucle. Toujours ça ba message synthétique oyo tu retiens na ba radio na ba TV pour que ba baya toza ko bakisa ba esika ya ko ya ko se faire enregistrer. Toza ko permettre pe ba ba s'enregistrer en ligne. En ce moment-là, on va fédérer plus d'énergie. Et puis au-delà de ça, on procède par la formation. Il y a ba, il y a ba tunabiso, des formateurs, de formateurs pour que ba se déployer afin que tout élargir. Parce que tout le monde a que message na biso zo kende. Mais zo kende na rythme ya ba émission. Je trouve que ça, ça penza pas intéressant quoi. Ba puis toujours souhaiter tout ça là ba, ba conférence dans les provinces. Na lingai na bana na Congo central et puis na ta ba province mususu. Mais ceux qui programme échanger, je pourrais éventuellement aller dans des ba province à moi musika pour na suka na Congo central. Ba bi ba opposant beaucoup vivre na luxe bourgeoisie. Ouais ouais, bourgeoisie. Pourtant, ouais. bon, ça, là. Ouais, bourgeoisie. Hein. Ouais, mais apparemment bourgeoisie na bolodjo ça il moko hein. Bon, là c'est quoi vous là on va. Yo pour le bi, oh, Bon, bourgeoisie, ça dépend maintenant de la définition de ça. D'abord un, Alain Bolodjo, un scientifique. Moi, na za loka ba président ba Est-ce que parti. ba livre ni ba somba on fait? Ye na sombi te. Ba, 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 ba parti politique misusu, ya ba CV bandaka départ comme président, mais biso tozo bunda. Na koyi kozwa ba consultance. Mutu musu akoza osala travail na consulter nga. Écoute, ça fait moi mbongo, soki boyebi yango te, boyekola yango. Musu pe koyi kozala, hey, mutu aye apesi don. Musu pe apesaka, bapesaka cotisation. Net na parti na biso, cotisation eza obligatoire. Bato bapesaka ba cotisation. Ces cotisations là permettent au parti de fonctionner. Mais makambo ya vie na nga, moi Alain Bolodja ndenge na vivaka, ndenge nasombaka elamba, ndenge nasombaka biloko ya kolia, ça c'est ma vie privée. Eza nécessaire te nabetela bato. Mais ce qui est vrai, oyo mutu to ayebi, na vivaka grâce à salaire ya mwasi te. Contrairement à ba misusu wana. Misusu bavivaka na salaire. Si bamosusu bandaki kovivre grâce à salaire ya basi, mais mosusu vivaka salaire ya basi te. Très bien, mesdames et messieurs, tokomi na suka ya Bolodjwa. Mot de la fin. En tout cas, merci mpona opportunité. Naza kosenga na bacongolais nyonso esika bozali, fo totema. Nazosenga bino kaka eloko moko: to enclenche article 64, tolongola Félix eke et ses mensonges, toboka bango misika bikauki. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci na Rodrigue Ilema moto azalaki derrière caméra. Merci na MLC, faut président. Hein? Azala moto ya MLC. Akokana na Jean Pierre Bemba. Merci, monsieur Zili.